Approchez, kota, boya, boya ebele, venez nombreux. Tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani? Yo nani? Ozanga kolanda Pedro Production Grace TV, nzela molai, baemission nyonso eza na kati, eza kaka bateatre te, bokoto makambo eza ebele. Massivement tosabone neti nga na sabona, yo mpe sabone, ye sabone, ye kuna sabone, biso nyonso tosabone. Eza ngo mpasi te mpona kosabone. Omoni kaka nde ekran kaka nde otika mosapi no oyo doti kaka yaka doti kaka na omona kaka ebimeli yo babi tosabone Pedro Production Grace TV. Babi kuna bomona bagage ya kitoko, bomona bemission, bomona nyonso bino boluka, omona baacteur, baactrice oyo bolukaka, oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango, biso nyonso tomonana kaka kuna. Babi awa i tosabone antimtalioko, biso nyonso tosabone. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi. Koma terrasse kalamu, koma terrasse kalamu, koma terrasse kalamu, kozala pena boye kalamu, ese kozala pena boye kalamu, ese kalamu kozala pena boye boye pena, ese kalamu kozala pena boye boye pena kalamu. Ah, bakingi bakama ngingi ezala boye te, kasavubu ezala boye te, bandala ezala boye te, matete ezala boye te, me mopulu kaka ta mopulu ta mopulu ta neti asola dili. Ah, ta omoni ta Mbote na bino baye nyonso bazwi libaku ya kolanda biso na chaîne na biso Pedro Production Grace TV, na émission ya biso Masolo ya Kati. Mingimingi tozolobela likambo etali komi na biso Makala. Awa toza na avenue na biso Mokulu, toza na avenue Mokulu na komi na Makala. Naopesa nano mbote na patron na ngai, mon boss, papa na biso Pedro Kangila, na mama na biso, na patron na Matete Ngoi. Toye vraiment na Mokulu awa, nasi bomona bino mona bilili. Tala avenue oyo, avenue ezalaki avenue moko principal. Azokiti ti na Kalamu, atokita bomona ezalaki ma carrière ya zelu, bamituka minene ezoya, bazozwa bazelu, bazoteka, bande kofournir bato na bazelu. Mais lelo tozomona ebele badepute baya awa, tout député oyo nayebi vraiment, naza kuna besoin atanga kombo na ntango oye na Makala, oye ozwi bavoi, oye bango bapara, bamama, batata, bilenge bapesi yo bavoi. Lelo bimi okoma olia mbongo na famille na yo. Mais tala avenue Mokulu, okipa yango te. Tala nde ekomi potopoto, passage ekomi pasi, surtout so mbula ebeti. Mpo oyo osali ya biso ali yoto oyo, mpo oyo osali biso po te, bato bakoma kosouffrir mpona koleka mokongo bamemi. Imagine toi, papa monene bazomemi mwana mokongo, responsable aye, oyo eza bon te. Oyo kosikosi bato babezo bavoi yo siko na famille ozovivre bien. Après la 2023 ya okosi, bakotika kovote bino te. Bino baoyo bolukaka ke non bavote bino, bino babaka fune eza ya bino. Mais mpo Mokulu yango oyo tozoluka motu oyo akosala ya biso pont oyo, abongisa yango. Merci ya mama Edwige. Mama Edwige aye vraiment, abwaki zelu, abwaki bazelu na ye. Donc mwasi kutu oyo aza na ye député kutu te, azali mpe honorable te lokola Gabi Babengi, mais azwi vraiment bi te, ana souci ya Makala. Aye Edwige, aye abwaki biso bazelu. Papa Ingele Ifoto, papa ya biso Lora Bato Mona, botele biso likambo ya kongo. Papa na biso Gabi Mabengi, tala mpo oyo outi osala na Lusanga tina Lemba, osali mpo malamu, oza mpe moto outi Makala. Zwila biso charge ya pont Mokulu. Botika kaka mabe touche ye moko te, ozwa mpe charge, bosala ya biso pont, nzela ezonga malamu. Bato bazosouffrir, bana classe mosusu baotanga koto, so embula ebeti, moye bake classe eza te, bamama moye bachauffeur moye babima eza te. En tout cas, botia biso maboko na likambo oyo etali pont Mokulu, bolonga biso pont liyoto basalela biso, pont oyo bameka salela biso bapont bien, bazo bambona bango batia na bapoche te, eloko basala nayebi te. So boya bovisite ndenge so te, bosala biso pont moko malamu emata. Babino nyonso badepute, bahonorable nyonso oyo bozotia miso na Funa na 2023, boya bosunga biso. So bosungi biso te, tovote bino te. Boya bosala pont Mokulu, bobongisa yango, avenue mobimba, et puis. Papa na biso ndenge osala prince na biso tomoya kikwiti kimwenza epuis bolobaki mpo na prince bokipe mpe koto nde bosala elengesa bokipe mpe koto. En tout cas nayebi ke makambo nyonso ekomela bino, boyoka biso nde tozolela mpona mpo bana mokulu baleli. Bokomona mpe ndenge baosufri, bomona mpe nde bandako ezozinda likola mai, bato bakima batika bandako polele. Tozwa baibilili, bomona ndenge bandako etikala vide. En tout cas bosunga biso na mpo mokulu eza malamu. Merci beaucoup na ba nyonso oyo balandaka biso, oyo nyonso basoutenir biso, naza kondima ekoleka malamu. Napesi merci beaucoup na papa na nga Pedro Production, na mama na nga Steve Blanche, bandeko nyonso oyo totravaille ensemble, ka napesi mo merci beaucoup. Bandeko nyonso boyoki, bosunga biso, botia maboko na mpo mokulu. Merci, ciao. Kalamu ekoma terrasse, kalamu ekoma terrasse, kalamu ekozala mpena boye, kalamu ekozala mpena boye, kalamu ese kalamu ekozala mpena boye boye mpena, ese kalamu ekozala mpena boye boye mpena, kalamu ah makambo ya ngiringi ezala boye te, kasavubu ezala boye te, bandala ezala boye te, matete ezala boye te, me mopulu kaka ta mopulu ta mopulu ta neti asola dili a ta omoni ta Papa, obwaka biso mai ya mwa eza te, tokota ntina bandako mwa eza te, elaka te mpe. Papa na bia papa kotala ah te ta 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 pena ta ta pena pena nsima kuna. Toleka, tokota, approche, kota, boya, boya ebele, venez nombreux, tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani, yo nani ozanga kolanda Pedro Production Grace TV? Nzela molai, bamission nyonso eza na kati, eza kaka bateatre te, bokoto makambo eza ebele. Massivement to s'abonne neti nga na s'abonna, yo mpe s'abonne, ye s'abonne, ye kuna s'abonne, biso nyonso to s'abonne. Eza ngo mpasi te mpona kosabonne. Omoni ka nde écran kaka nde ozoka mosapi oyo doti kaka lako doti kaka wana, omonaka ebimeli yo babi to s'abonne Pedro Production Grace TV. Babi kuna bomona bagage ya kitoko, bomona bemission, bomona nyonso bino boluka, omona baacteur baactrice oyo bolukaka, oyo bomonaka bango lisusu te na baoyo bomonaka bango, biso nyonso tomonaka kaka kuna. Babi awa i tosabone antimtayoko, biso nyonso tosabone. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi.